Yo ozobwakela nga sort, mais oza Nzambe te. Eh, nga na Prince Babia, eh, je suis Prince Babia te. Nga na Prince Babia te, héritier du trône, la voix de charme, mwana ya Goga ya suka. Esaki yo ndeni to moto moko bake ngai nayebi ke Prince Babia okei te. Na comprendre mpe te. Nasekeli na kaka. Omoni sikoyo, confirme ke moto alobaki mpo nde bolingo obimisa biso boye. Ntongo na opose yo question, bato bakokanisela lokola na ofunda yango. Eza ya solo, nasekeli na nga kaka, namonaki ah passe-temps. Mais ezalaki nini? Bowelela ye nini? Mpo omoni mai nde bato ka balobaka mai ebouge pa pamba te, mpo mai evandi nango na cantine. So moto aleki wana te, ekobouge te. So mpe moto atouche te, ekobouge te. Donc faut ka moto abouge yango mpo esala mai eningani. Donc bowelela ye nini mpo ekóma na ke moto alobi no? Ngai naweleli na moto eloko te. Ngai atravaillaka toujours wana, aza pire sere na ngai. Napesi ye mpe mbote place aza, la baronne Karine Mokonzi. Mais esali nga kaka mpasi, nakobomba nini? Aza sere na ngai, tozalaka, aza sere na ngai, nakobomba te. Mais esali nga kaka mpasi, nalengi na te. Valobaka ke non, Prince Babi akovoyage te, Prince akokende epai te tant que ngai naza. Natali kaka na bi ah, parce nasali nini? Boyo mo oyeba eloko omakaki respect. Problème ya yo na ya mare etali ngai na nini? Ok, ah, voilà. Problème ya yo na ya mare etali ngai na nini? Namoni ke au boss na ngai Héritier Watanabe, que je vous salue mon boss, oyo ayebisa ngai: un vrai homme ne parle pas devant de femmes. Parmi les femmes, mobali alobaka te. Donc makambo wana eza mambo ya basi. Ngai nasekota te na boulot, nakoloba i o a t. Mutambo fuidie, mutambo yeye fuidie. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf, eh, Ngindo, eh, Congo Promo. Merci, naza mpenza fier na Congo Promo. Eza site oyo mpenza no number one, donc site oyo mpenza ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas, napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Vous me suivez sur www.congopromo na émission na bino en savoir plus, ozaka présenté par votre humble servante, votre humble servante Pamish Ayaki, la fille au bosier. Cher internaute, merci beaucoup. Nayebi ke boza ebele oyo bozolanda biso. Merci, merci, merci na bato nyonso toya wana. Namoni Gianni célèbre derrière la caméra, Babi Gianni célèbre alembaka te, infatigable. Donc voilà, célèbre, célèbre. Et puis nabosani te, puis Paris, Christelle, Christelle Libabi, Christelle Libabi, Christelle Libabi, vrai chéri, moi sapembe, Christelle Libabi. Donc moi kitoko, nabosani te na Paris wana, napesi mbote na copine chérie Diane Molu, et puis na ya nanga Mami Onyango. Donc voilà, je reçois pour vous Prince Babia. Prince Babia, nayebi ke bosepelaka mpe na ye, so aleki na sepelane nalingaki. Donc voilà, c'est toute la première fois aleka na micro na biso en savoir plus. Oyo tozobeta mimi masolo ya libanda te, mais masolo na bango, Latine Wata, masolo na ye to me kosoa moke. Déjà aza pembeni na nga. Merci à la coordination, hein, à la coordination, mon cordon Serge Mpiana, sans oublier mon boss Rafingidou, de loin depuis, boss, depuis Dallas, bah, big salutation, mon papa, et puis depuis Allemagne, n'a pas Nick Calais, Mike Calais, Mike Calais, babi, tonton moi, malamu, na ville, bah, ça, bah, Mercedes, hein, bah, bah, gros bisous à toi, et puis un grand monsieur depuis Allemagne, Roger Nkosi. Prince, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Babi mikolo boyembelo nzembo okoma mwana mawa, mwana mawa, mwana mawa pwani. Nga koma mwana mawa par rapport à quoi? Ah. Babi mwana mawa mikolo prince aoyoka na su te, prince trop bapongi. Te naza na ngai, naza na nga. Naza na ngai. Ah, yebi kaka concentration ka ebele ti. Ya nini? Po boza pe na album te ya sika bo préparer. Te to préparer nde album ya sika. Yango na bien na beat. Donc naza na concentration ebele po to préparer album. Faut bena bato bena bazwa temps bayokanga yango mwana rosa adi ya dans les bébats boye na kilekaka boye nabimaka pamba pamba nasalaka boye donc un mot faut coffrer nanu. Mo ndeti ces derniers temps nazalaki na ndo bim nabimaki bimaki to. Ah namoni bato ya bato boloba prince obimi trop fort nabombami nabeti siko mwa 4 mois nabombami baso bamosenga nga so prince amonanaka te prince yango moni. Merci beaucoup hein, à boss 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 na bango boss ben mon ami à moi Jimmy Achoki, Jimmy Achoki depuis Paris. Liloba na ba fan na yo baotala yo oyo basengaka biso zona prince yango na ozwa biso solo prince. Bana napesi ba fan na nga tout balingaka nga bambote partout bozali ba diaspora tout oyo mwana na bango leki na bango grand frère na bango cousin donc frère donc tout napesi ba bambote place baza nayebi ke ebele bazobenga bazokoma keno prince ozomonana te nazali tozalaka na préparation ya deuxième album toujours concentré bino boyebi kaka donc naza musicien confirmé vraiment te mais kala mingi te bokonfirme nga c'est ça. Confirmé, confirmé te, c'est-à-dire po otiaki ba vocal te po on habite confirmé vraiment te par rapport à quoi bayebi ke bayebi ke naza musicien mais bayebi na ba œuvre na nabimisi œuvre te donc na kobimisa œuvre sikoyo na deuxième album ezoya oyo ya nga moko oyo ya papa te oyo ya nga moko. Et yango e créé sikoyo Prince Babia la voix de charme. Mais la voix de charme yango on dirait na latine wata ezala na place te hein. Te te ezala nango na place, ezala na place. On comprendre que ezala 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 ma na place te hein. Te ezalaka nango ezali mais pas vraiment mais ekozala kaka. Ezalaka nango. Mais yo moko ozoyeba ke na donc nga vraiment ata na mikumisa la voix soki de nini wana boye na boye mais na na neti ka epesaka te. Mikumisaka te moto apesanga ko mwana azolanda nga vie na nga stumi boy akafuleki moto pe susu ya la team wata ya esanga degre oyembaka yo balongolo no na place ya nuance ono na nuance mais oza na charme makasi donc babiso la voix de prince babe la voix de charme. Sikoyo neti yo moko répondre boye ezala nango te eloko nini sikoyo ezosenga mpo ezala vraiment wata pa yoka mpe litoyi wana ya la voix du charme wana. Ezosenga kaka album ezoya deuxième Mais album. déjà na ba répétition koyoka yoka yango déjà. Non, oh, maintenant yemba na yemba ba nzembo na ye moko wata na interprétaka ye moko boss na Est-ce nga, que boss confirme na. yango? Oh, a confirme yango ko? Oh, mais so a confirme yango te, omoni ke no yembaka mabe, ndenge apesa micro. Kopesa micro, micro wata ya goga. Moto na temba pesa micro boye. Ya, ya, ezali pa na mwamba te, hein. Mais nga souvent azwaka micro wana na yembi na interprétaka mwa ba nzembo na ebele, ba BM, ba Bondela Jerès, mwa ba nzembo ebele ebele. Talaka yo yebi ti miziki tobetela yango tolo te, biso tobotama nango nga força miziki te. Nakobanda mpe koganga te, komikumisa te. Bato kaka nde baolanda nga, ba fanatique na nga nde balingaka nga Prince Babia, yango esalaka nga mpe nazala. Prince, tokota kotala biso kala masolo yango directement, hein, directement. Boni santé mouvement. Ba santé mouvement kitoko, ba kitoko. Kitoko makasi. Tout ça bien. Kitoko na ndenge baninga baolela bazongi ozo ba kitoko. Oh, bolela, oh, kitoko. Oh. Touti ete bauti États-Unis. Bon, ngai malgré tout nakendaki te. Ete nga, oh, nabibi vérité. Ba malgré tout nakendaki te. Yo okendeni yo na nanu yo nanu te. Hein? Yo nanu te oseka. Te. Moni ngai, bon, ya un problème te. Nga nanu te na boyi na ngai te. Mais bakendaki. Nazalaki pe ya kosepela ke orchestre na biso eza mwa na énergie moko boye. Toza na lupemba moko boye. Vous comprenez? Donc, la team Wata est un moto moko boye. Bakendaki après 2 jours, 3 jours, ba yoko komelanga ke non, oh, ba musicien, moi refoulement. Mais mon boss héritier Watanabe, baza na collègue na ngai, frère na ngai, pour na ye na obengi vie. Erkeli arnaqué, baza na kati États-Unis wana. Donc yo yebi kaka, mais le reste bazonga ki yo yebi ka ezamba makambo yaka. To continuer toujours ko sa boulot na biso, ba voyage za ebele. Musala ya kosala eza ebele. Neti nga compta no voyage te, na comptaka mingi mingi bossement. Oyo ba vie na ngai. Wa lokuta. Nga na oh, naza lokuta ndenge. Zela na ntoke malembe prince. Yo ndongo ozala na, yo ndongo ozala bati. Ta Vaut mieux prince. Na tunu deux questions. Vaut mieux oyembaka te ba mimako na ba voyage. Na vaut mieux oyemba. Wa yo Ba mimako na momi, ba voyage te. wana mizongisa na réponse Eh? yo moko. Yo mo mizongisa réponse. Bapère na biso basala basuccès, mais bando voyage batro te, oyebi, mais koyembelaki ebele, oyebi. Soki mpo ozwi libabe ya père na yo. Te, nga azwi, oh, père na nga libabe, babe ndonga libabe. Kasi yango nalobi, yo olati sikoyo makambo ya père na yo, ndenge azala oyemba na ye ebele, akendaka te, sikoyo ekwelela mpe yo mwana omwa te. Nga Prince Babe, ata na nga ezali nasali 9 mois epa Héritier Watanabe, Goga Koza Nostra, na voyage 3 fois, nake Angola, nake Braza, nake Matadi, poto ata nake te, me nakokende. Et puis ntango nakokende kaka, yo moto oyo ozwanga na aéroport, eh, Prince oye, oyeli biso nini? Prince, yebisa biso kaka, yo moto oyo ozwanga na aéroport. Peut-être wata bato na ye na raison omema baprince oyo okima na yo amo yaka peti oyo nana akoli te. Eloko mpe na nga asala te, nga nakosala yango te. Neti ya kokima na poto, na kokima te. Naza na talent na ngai, naa na mwa moke, naza mwana moke, naza na mwana moke, jeune. Siko nazala na sue ngai mona na baso natiki musique ya loka natiki. Kasi yango bamonoki mwa moke ntina kati ti. Bina so natiki musique ya loka, vie nanga ekufi na kati, na kati mpena. Donc na kati mpe na vie so natiki musique, donc nakotika musique te etake naza vivant ntina kokóma ngai na koyemba ntina 90 ans. Mais ça konde nini, eh, la voix du charme, eh, eh, Prince Babia interprétaka ba bacha ya wata, asimba micro pa pamba, azanga répétition te, eh, ozalaka, eh, oza ponctuel. Mais loni, eh, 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 tu te dis quoi ntango bazopesa bavisa na baninga, baninga bake Europe, baninga bazwi ya États-Unis, Prince azozwa te? Yo moko ozolobelo nini? Te, eza wana makambo na baplace moko boye esalaka mwa bien te, mais je suis pas pressé. Ere mona kokanisa mpe ke, ah bon, nayembi mpe na album ya retirada te, donc nyonso baokende bayembaki. Yango nalobi te, baoyo bazokende wana eza baoyo bazwi bachance ya kokende yango. Biso mpe tozwa mpe ka bachance. Eza likambo te ke towelela, tokɔta so mpe ndenge nini te. Tokokende yango, tokoya na ngai. Aza nano confirme nano bato ke non, naza chanteur. Koza chanteur eza teke ya kovoyage te. Na confirme bato na nayemba ya deuxième disque, voyage ekoya nango, bamituka ekoya, makambo ebele ekoya. Toyemba nanu, toconfirme bato ke non, il est vraiment le fils de Babia Ndonga Chokoro. Osambelaka, Babia? We, nga asambelaka, eh, nasambela te, Nzambe. Est ce que ocroit mpe na so motu moko babwakeli mauvais sort, oyebaka mpe ke elata? Jamais. Nga mama wana ezalaka nga te. Botango motu moko alobaki ke yo so oke, bakata ye mosapi, yo so okei, ngai soki ngai kaka Prince akokende te, boye na boye. Te, eh, motu wana vraiment nayebi te soki eza nani, nayebi te. Oyo kutuna question, mais nayebi kombo ta. Oyokaki yango te? Oh, nayoki te. Nango olobi mambo wana, yo moko naoyebisanga nani, nani yango alobaki no? Oyebi na oti kosala basamble. Nayebi te, nayebi te, vérité. Nga kobwaka sort chez ngai eza nanu blème te, comprendre? Yo ozobwakela nga sort, mais oza Nzambe te. Nga na Prince Babia, je suis Prince Babia te, nga na Prince Babia te, héritier du trône, la voix de charme, mwana ya Goga ya suka. Esaki yo ndeni to motu moko bake ngai nayebi ke Prince Babia okei te? Na comprendre mpe te, nasekeli na kaka. Omoni sikoyo, oconfirme ke moto alobaki. Mponi bolingo obimisa biso boye, ntongo na opose yo question, bato bakokanisela lokola na ofunda yango. Eza ya solo, nasekeli na nga kaka, namonaki, ah, passe-temps. Mais ezalaki nini? Bowelela ye nini? Mpo omoni mai nde bato ka balobaka mai ebouge pa pamba te, mpo mai evandi nango na cantine, so moto aleki wana te, ekobouge te, so mpe moto atouche te, ekobouge te. Donc faut ka moto abouge yango mpo esala mai eningani. Donc bowelela ye nini mpo ekóma na ke moto alobi no? Ngai naweleli na moto eloko te. Ngai ngai atravaillaka toujours wana, aza pire sere na ngai, napesi mpe mbote place aza, la baronne Karine Mokonzi. Mais esalinga kaka mpasi, nakobomba nini? Aza sere na ngai, tozalaka, eh, aza sere na ngai, nakobomba te. Mais esalinga kaka mpasi, nalengi na te, valobaka ke non, Prince Babi akovoyage te, Prince akokende epai te tant que ngai naza. Natali kaka na bi, ah, parce que nasali nini? Boyo mo oyeba eloko omakaki respect. Problème ya yo na ya mare etali ngai na nini? Ok, ah, voilà. Problème ya yo na ya mare etali ngai na nini? Namoni ke au boss na ngai Héritier Watanabe, que je vous salue mon boss, oyebisa nga: un vrai homme ne parle pas devant de femmes, parmi les femmes mobali alobaka te. Donc mama wana eza mamba basi. Ngai na sekota te na boulot, nakoloba i o a t, esili, eh. Sikoyo bato babi nazongiselo mpe question yango, motuna: ntango sere na yo oyo otangi nkombo abi Prince akokende te, nde yo moko oti oconfirme alobaki yango? Bien. Bien sûr, alobaki yango mpena, nayokaki. Ok, te, yo sikoyo ntango oyokaki ke sœur na wana mpe azwi visa aomata, esalaki yo ndenge? Te, esala na yonga bien. Te, sincèrement, oyebi ke Nzambe aomona, tika hypocrisie. Te, eza hypocrisie te. Esala na yonga bien ke non, sœur na nga azokende mikili, mais ah, il paraît que non mpe o babeti mwa refoulement. Il paraît te, eh, confirme ko. Kasi ya nobiti mwa refoulement esalami te. La barefoule sœur na yo, yo siko babia babi ovai na ndako bi eh! Eloko oyo babwakelanga nde babaka kaka eh, na bandimi retour à l'expéditeur ou comment? Te, aza, aza sœur na ngai, nakolobele mabe te. Aza sœur, aza moto asalaki nakota na la team. So koloba mabe vraiment wana obima motu mabe. Esalaki nga bien te nde barefulaki bango. Ezalaki rêve na ye ke un jour akende États-Unis wa pendant oloba na biso, mais tellement akomi yango te, akokoma yango kaka a mutu a mutu. Donc aza sœur na ngai, esala ngai mpe mitiano na place ya mutu ti place yango ake akomi te. Donc yo yebi kaka, mais akokende. Bajaloux baza ebele, bajaloux la team baza ebele, bajaloux Héritier Watanabe Goga Cosa Nostra baza ebele, mais tokolonga kaka. Nga mpe Prince nayebi ke bajaloux baza ebele contre nga. So na biso ke baza 1 million de jaloux, 1 million. Omongani aza boye na so à l'est, vérité, na so à l'est. Ozobanga mpe solo ovandi no bozala no pa leste, ozala leste, kasi mpo wani? Nazala leste par rapport ya makambo kaka keno fanda boye, benda boye, sala boye, ndenda boye, makambo moko alobaki boye, presque omona bimi na kati, ozala leste ndenge nini? Mais eza bakomba ya vie. Mutu po vivre, faut ozalaka toujours na bakomba ebele. Eya lokola nga Prince Babia, naza nanu mwana moke, mais na assume bakomba oyo eleki meme na mamu nanga, na olonga yango kaka mpo naza Prince Babia. Eza bon, na olonga yango kaka ya mama mike, ah. Oyebi ke basongisongi boza ebele, nazoboya kotala telefone na nga, mais bozotinda kaka batesto babi tuna Prince, tuna Prince, natunde nini? Ah, vraiment bino. Donc Anse Luzolo aopekisaka bamambo oyo nga nakotaka bamambo te. Bafani na ngai, bafani na Pamisha yake, nakotaka mambo te. Donc voilà, Prince, bainsiste kaka natuna babi mama ya bino ntango ayokaki ke barefoule, barefoule Karine Mokonzi, babi esale mama mino ndeni? Ah, mais nga mpe nazala mpe vraiment su na mare te. Nga bana na mare su place moko te. Wana mutu na ye, ah, bamamu na bango wana, mutu na ye pire, mutu na ye Karine Mokonzi aza sœur na ngai, nakoloba maloba mabe devant ye te. So azoloba mabe mabe envers ngai, mais ngai akoloba mabe envers ye te. Nazala reconnaissant. Ye moto asalaki nakota na team lelo, ye moto asalaki Watanabe Cosa Nostra ayeba ngai, puis nakona se confirme, navanda na kati ya la team. Eza ye, Ken Piana na Adams Luzolo. Nazalaka reconnaissant, nalobaka bien, asala mpe mambo ebele mpo na nga wana. Bango bana basi, nakokota yango te, yoyebi. Merci, oza poli, koza reconnaissant, reconnaissant esalaka bien. Merci beaucoup. Tosote na biso yango, toso toleka na biso. Boni sikoyo boza mouvement eza ndenge nini? Président aza toujours na États-Unis? Ouais, président aza na boss na biso Héritier Watanabe Goga aza na Atlanta na Erkeli, bango baza na kuna. Le reste wana bamusicien, le reste. Siko okoki koexplike bato mpo ezaka barefoule bango, barefoule bango siko cause ne esalaki ke barefoule baninga na yo? Nayebi wana nde nayebi vraiment te, nayebi te mpo nazalaki te. Non, oyeba ndenge nini? Quand même babeta banda barefoule bango, bomonani mpe te? Te, na tomonani te. Orépété te? Te, torépété na nga, répéta na ndenge na ngai, nga répéta na ndenge na nga. Soki orchestre ye, to répété non. Donc elle aura un travail individuel na mino micho, naosala no travail individuel. Après, ntango Cosa Nostra oya nde tobandi siko répétition normal ya musique. Mais en attendant, baninga baorépété na bango ensemble, yo orépété? Rep eza te, rep eza te. Loba rep eza te. Rep eza te. Yo mpe yango bakoma obangela oyo, oyebi ke baobangela oyo. Par rapport selon makambo masolo wana. Ndenge ndeti nini? Masolo wana, barumeur ezoya ebele ebele. Yo oyebi barumeur ezoya ebele ebele, ozorépété na telefone na yo, otie banzembo ya bato awa, ozorépété répété yango, okomi trop yango. Ndeti obi bien barumeur, mais eza vrai te. Obi bien barumeur neti nzembo wana na orépété yango. Nzembo ya nani? Yo moko oloba. Keba mopepe mosusu eyaka boye, ah, ekomi mpe ya solo eh. Ah. Babi Prince kanati eh, lokwa Paris nakendaki te, États-Unis nazwi visa te, fenga pata barefoule nga, mais nazwaki visa te, natika bango néglige na bango nga. Okomi orepete banzembo, mais yo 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 orepetaka banzembo ya bato te. Nga mpe nakoza na ndenge mabe te, nazonga na question na yo, mais loko ti olobaki no baonéglige nga, banéglige nga te. Nga Koza Nostra apesaka nga toujours valet take chanteur, tu vois. Makambo Koza Nostra asalelaka ngai, donc eh, na minute oyo na moto asaleli nga yango te. Nauti le majeur, basalelanga na mamu eh, boss na ngai Héritier Watanabe azosalela nga te. Donc aza motu moko bazosalelanga mamo mpo lelo nga Prince nayeba na monde entier, badécouvrir nga partout. Monde entier. Ouais, je dis bien monde entier. Badécouvrir nga partout, donc na baparis, na partout, eza cause ya boss na nga Héritier Watanabe. Donc eza likambo te ke non, soki mpe totada nazo mpe naloba na marché bango te. Aza moto oyo, donc makambo mosusu yaya koloba te. Bino mo bomonaka ya bambanga meme na balara na bapodium. Eh, mo mpena nayimbi mpena nzembo nde mpena begere sabi, ah, petit oyembi yango danger pampa 200. Siko moto abongo ta, siko moto abongo fozalaka wata eh, donc fozalaka goga. Donc aza motu mo motema malamu, aza motu moko bien. Ata lelo nazwi te, mais un jour boss na ngai Héritier Watanabe. Mais okoma orépété banzembo ya président mosusu? Par nde nani? Ndeti nani? Te, na ntango kombo te. Yo oyebi, oza omoni yo bien. No sikoyo owangalaka nanu, après oyo ondima na yo bien oyo yango wana. Ndeti nani? Telefone oto vérifie. Oh, mais bo vérifie ti caméra ezwa. Oloba mamba solo. Oh, mais to vérifie. Ofongola telefone, ofongola. Mais to vérifie. Fongola so toyoka banzembo te. Etikano kaka, tikano kaka. Donc voilà. Pena neti nga mingi nayoka mingi banzembo ya kala, eh, baaffection yango oyo, baadrénaline, eh, mingi mingi amene pere na biso yango oyo, oyo générique na biso ya sika yango oyo. Donc voilà. Donc biso toyoka mingi mamba banzembo, eh, tala kaka. Merci beaucoup, hein, oyo eza Prince, Prince Babia. Donc moi na bino, leki na bino oyo bolingaka mingi, oyo tokoki kobeta mpe masolo, eh, masolo moke toyeba Prince Babia aza bien. Oui, bino mo boki nde alobi. Mais Prince, tozochite na biso déjà, totika na biso, tokochite. Programme eza? Ba programme na micho non, eza te. Boss na biso toujours aza toujours kaka na Bozo préparer album te? To préparer, to préparer album. Album ezoya ya deuxième disque wana, peut-être 2018. Tozozela. Est-ce que Prince akozwa bavocal, Prince? Ah, 3. 3. Eh, ah, ouais. Boss nanga asalinga plaisir, esi ngai yemba 3, anga apesanga mwa chant po oyo ya album ya bamusicien. Anga apesanga mwa chant, mais yo yebi kaka abi te, yo na micho fosano fosano bavocal, bato baconfirme yo nanu, bayeba yo comme ça. Mais toyeba combien de fois yo obi oyeba deya monde entier, Prince? Te, baconfirme nga sikoyo ndeni keno na œuvre na nga moko. Yo to comprendre te, ya likambo nini bato bayebi nga Prince Babia. Yemba na mwa moke kasi. Ndeti nzembo nini na oyemba? Oyo na ponelo nzembo yembaka oyo ekosepelisa bato. Yemba, ah, na ponelo nzembo te, nga na nzembo motu te. Yemba na elo mwa ya wata kasi esa bato bien. J'admire beaucoup ce monde, malgré ses mœurs parfois immondes. Mais je déplore surtout cette vie qui m'enlève toute envie. Quand il faut chaque jour refaire le même parcours, toujours en quête des bonheurs qui nous guettent, nul n'est satisfait. Ton absence dans ma vie, c'est mon inquiétude, Samuel Eto'o, d'écouter sans te toucher, que des soucis, je n'en veux plus. Les sons de ton amour circulent dans mes veines et j'ai vraiment envie de te caresser. Quand l'amour est plus doux que le miel, ça me donne envie de te toucher. Samuel Eto'o fils Ngalalinga. Tu m'as rien promis, mais je suis ta plus grande promesse. J'ai rien promis, mais tu es ma plus grande promesse. C'est avec toi. C'est avec toi que je vais vivre. Et ton fils, Georges Extralo, Madame Eto'o. Yakova. Ovanda ata quartier nga namonaka yo na nzela wenze to mpe na baalimentation ya quartier. Esali bato bien, hein? Esali bien, esali bien, esali bien na Noela Tampo, hein? La patrona ya solo depuis Bruxelles. Peselanga mbote na Nadège, hein? Notre petite sœur. Donc esali bien na Magui Tumba Titenge, mwana muteketa, esali bien na bato ebele bolanda biso, mais ah, bato pa okane ba vote fa pe soka chante. Te, tozwa na biso, tozwa na biso. Avec Bah, le non, temps. Avec le temps, ba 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 topesa temps na temps, topesa temps na temps. Nakozwa na ngai na mitso nano oyebi kaka tozoconstate musique ya pasi, eh. Bato mosusu bakanisaka nde biso prince tozalaka boye, tozalaka bien, eh. Musique ya pasi mpo créer chant, mpo créer vocal, mpo oyemba. Musique ya Ba voix pasi, oyo. eh, musique ya pasi, prince, il faut kota kota. Même ye mpe nde oza boye mpo okóma lelo ndongo oza, obika osala mpe bamambo ebele, mosala nyonso te eza nango mpasi, mais musique eza plus pasi parce que musique ezala nano de 1 na baconflit ebele, bakomba ebele, donc mambo ebele ezalaka na kati. Boss na ngai Héritier Watanabe mpo akóma lelo wana, donc asala mambo ebele mpo akóma. Ah, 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 to na baneti ndeni bakomba ya ebele mpo akóma bongo, donc asota balimite ebele mpo akóma bongo. Eza mpe lokola yanga Prince Babe, nayebi ke lelo bakombe koya. Na vie na opesa nani confiance? Nga banapesaka motu te confiance à part nga mombi, namipesaka confiance te à part na Nzambe. Napesaka motu te confiance, mais nazalaka na respect envers bagrand, bato baleki nga, napesaka bango respect, bapapa, bayaya. Ndeti na kati ya la team Wata, napesaka tout le monde baconfiance parce que Prince, tozo conclure na biso, baopesa yo trois vocales, trois vocales na album na bino oyo eza koya. Est ce que tozelaka prince asalela biso ka ndenge ka ezala nde ka bobomesano nde tomesana, après esili okoti mwa boye o prince oya na eloko moko ya sika mpo yo olobi monde entier faut découvrir yo, baconfirme yo? Noël, eloko mwa ya sika, Noël mwa ya sika, yoyebi kaka, mais naolinga nde siko to koyemona ba TV te po ke bamiyibi baza ebele. Ah, baoyiba te, epesaka extrêmement moke. Papa na Héritiana naleli, revêtez à moi pour remplir cet amour. Leli mamwa ya ye, oh ya ye. Leli mamwa ya ye, ye. Waka place ya suka, mais bandeli nde eza mwa mwa maloba kilo, eh. Donc voilà, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers internautes, merci. Na confiance oyo bopesaka biso, baremarque na bino na baconseil na bino ezalaka le bienvenu mpo to maximiser kaka mosala ndenge ezalaka. Merci, eh, nalingaka bino mingi, eh. Bapapa bolelanga na bamama bolelanga parce que bobengaka nga trop. Wana nani na pareil pamisha yake, pamish ezalaka boye, pamish ezalaka boye. Merci, eh, na baconseil na bino, na baremarque na bino oyo esalaka ke pamisha yake asalaka bino kaka plaisir nde kaka ezalaka. Quant à moi, déjà je vous dis bye. Natikela prince micro asaka nango. Napesa merci, merci, merci na équipe technique oyo accompagne nga lelo, Gianni, Gianni célèbre, Gianni célèbre, Gianni célèbre, hein, derrière la caméra. Merci beaucoup. Napesi mon cordon Serge Mpiana. Voilà, voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka, merci na bato to botala biso na bena obwaka bwaka mate. Et puis yo moto osenga nga libanga, hein, tosolola bien. Pamisha abwakanga nga, nabwaka na nga, mais réponse eza Fo sololaka mpe libanga eza bien, mais fo sololaka mpe, kosolola ezalaka bien ata yo moko, mais ye mpe azoluka mpe mosala te, ye mpe aza be moto te. Merci beaucoup. Nga réponse na yango wana, donc réponse yango wana prince apesi bino. Prince, natiki na ngai yo te. Opesi réponse moko bien epa bato ezalaka petite heure, nalingako mingi kombo na ngai te, tala kombo molai. Ah? Nga garçon de nini oyo, de nini oyo, de nini oyo, eh? Nga Trésor Ilunga, garçon sexy. Ah, ngai oyo soki nano Chamblay Yeremi, eh, nga bogali bogongo bogos na Turquie oyo, nga maître Coré Arma oyo nga, eh, ta kombo molai sikoyo na suka, eh, so obwaki ka esanga bien ti réponse na ngani. Ah, mais wana ye nde fo aluka ye mo réponse, eh. Fo asolola nde ye mpe aza mpe moto, yo mpe fo lia te, ye azoliaka ye moko. Ok, réponse. Yo ozofulama, mais yo mpe il faut bénéficier. Soki obénéficier te, toperdre. Merci. Napesi bavrai chéri nyonso tu mbote. Nabosani te sere na nga Amanda Feza depuis Suisse. Napesi oyo bambote ebele, bambote ebele na baya, surtout bandeko na nga basi. Bo parce que nazwa bapele trop ya bana basi. Pamiche, merci po propre coiffure no ezalaka bien. En tout cas, eza vantard te, mais merci beaucoup. Mosi bato baencourage o faut retour na biso tezalaka ba merci. Basere vraiment na okanga bakombo bino na osala bino don. Basere, fo nasala bino bofele ofele. Basere, basere mingimingi bokomelanga, nasala bino felefele. Merci, merci na bato tu oyo bozalaki branché kolanda émission bino en savoir plus oyo ekumbamaka epai Pamisha yaki la fille obozie. Natikeli Prince micro, asakana nango ba BM banyonso. Nga na ke vraiment. Zala pene na ngai, mosika te. Bernadette Masengo, présence na yo baséjour na nga. Ah, Bernadette, oza vivante, toza no mpe na même planète, kasi ozomonana te. Boloko kutu mosika na zamba, soki oluki ata na gambela, okokuta te ya kokauka. Nga bolingo te ya koyita ezomonana te. Yoza wapi? Reporte jour akoboyanga Pamushe mutambo efuidie mutambo yeye efuidie. Bon, tobombi vomi mpe napesi mbote na bato tu balinganga ve na nga ola lezulu Ivete Bisimbwa, mama Sese, mama ya bana Dorcas Tukone na ndenge ya États-Unis. Et puis donc ve na ngai Lamanor, Lamanor le prêtre supérieur Cosa Nostra te, Lamanor le prêtre supérieur Cosa Nostra te. Bave basoutenir bapeti na bango. Ve na nga Akafuleki Lestumi Boy, napesi boss na ngai Reti Watadabe place azali, staff mobimba technique nyonso, Mimi Kija, Orla les Zulu, Sarah Zele, Mama Blanche Aurore, mama na ngai Elisabeth Mayangi. Donc bato tu bolingaka numéro Prince po ozwanga, po bato ebele balingaka bazwanga me bayeba numéro te, eza plus 243 82 92 60 069. Et puis napesi mbote v tozala na mutu na wa check.